Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kumbame bundu ja Kongo. Kole kukongo ya mweniko. Ya tena mane mumbande. Kukuluza kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Kukongo ya mweniko. Ya tena mane mumbande. Wana vita kukongo. Wana vita kukongo. Ya mweniko. Ya tena mane mumbande. Kanda ja Kongo. Kanda ja Kongo. Ya mweniko. Ya tena mane mumbande. Uzonga tembe kukongo. Uzonga tembe kukongo. Kumbame bundu ja Kongo. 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 Kumbane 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 bundu ja Kongo. Matondo mingi bama batata bandeko balandi ya Congo bololo kumbwame bundu dia Congo. Bundu dia Congo ezali solo en tout cas les partis politico-religieux instrument ya Kwatulondo bama batata bandeko dirigé par le grand maître Fumo Mandan Semi. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo lelo ezali ya solo en tout cas mokolo mamposo. Mokolo mwa sambo ya donc ya sanza sambo moboya ya sanza libwa bolimbisi moboya koto mibale na zomi na libwa. Donc le 7/9/2019 tokomi bongo na ngonga ya zomi na mwambi na miniti tukumi sato na misato elingi koloba ngonga ya motoba na miniti tukumi sato na misato ya sima ya nzanga. Bama batata bandeko ezali babino mbuta bopere bobala elingi koloba malamu koloba. Toye en tout cas tokoka kosola bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Topesi nano bino banso bayenge bambote pe balosako na bino banso. Lelo tokosola masolo mibale misato bama batata bandeko tozana bino pour 30 minutes à moins que peut-être makambo eleka ebele bongo tolekisa ngoma. Tozana information mibale ya liwa. Information ya liboso ezali donc bozongi na nzela na mokili ya molimo na simo Congo ya président le combattant na mboka ya Zimbabwe na kombo ya Monsieur Mugabe alias Robert. Monsieur Mugabe a rende l'âme azongi na mokili ya molimo na simo Congo bama batata bandeko na âge ya 95 ans donc 95 ans.
ye asiraki kotika biso bamama batata bandeko. Donc moto amilitaki abundaki mpona ete Zimbabwe ekoka kokangolama na maboko ya bapaya. E na suka akomaki na conflit solo na tuka na bamindelo bapesaki embargo na mboka na ye eke pauvreté ekotaki susu na kati ya mboka parce que mindele bazalaka toujours na solidarité entre bango ntango oyo Mugabe alobaki ete esengeli mabele ya bana ya mboka bakoka korécupere mabele na bango babotolaki bango na loma na bamindele bamama batata bandeko. Deuxième information tokopesa bino ezali information ya kozonga na mokili ya molimo ya Loshima. Loshima, grand architecte ya occupation, donc moto abandaki koyembela jalelo nani abandaki koyembela Hippolyte Kanambe jalelo, donc ye wana asilaki kotika biso ake na mokili mwa molimo bolimbisi bamama batata bandeko bolimbisi ake na mokili ya molimo aprécédé biso ake kuna na bosimu Kongo bamama batata bandeko. Loshima ye wana donc azalaki donc architecte monene ya ko défendre l'occupation ya mboka na biso. Moto abandaki koyembela jalelo monene donc na Hippolyte Kanambe na ba okipa nyonso na kati ya mboka. Loshima oyo azangaki respect botosi solo pena tuka na le grand maître Fumanda Nsemi yo azali ntumwa na Nzambe. Ye abandaki ko vilipande en tout cas Fumanda Nsemi na kanisi esika azali na mokili ya molimo na Simbo Kongo amoni le grandeur n'est-ce pas le grand maître Fumanda Nsemi bamama batata bandeko bana esangati mate. Donc kuna ake kokutana na bakoko na ye bamama batata bandeko. Donc voilà Loshima asikaki kotika biso na hôpital ya Ngaliema. Voilà des informations tokoki kopesa bino yango na bamama batata bandeko. Ya malikambo etali solo pena tuka liwa. Voilà. Après bamama batata bandeko tokoleka solo pena tuka na Congo Dieto. Congo Dieto 3593. Yango nde tokosula nango lelo. Kasi liboso tokoma kuna bamama batata bandeko tokolobela na likambo etali Afrique du Sud makambo aza koleka na Afrique du Sud. Nayoki ba déclaration ya ba kefa waza ko incarner banzambe ya bopaya. Alors ngana ko yana no ko beta seta likolo nango bamama batata bandeko po il faut kotala malamu ete bato ba incarner ka bonzambe ya paya. C'est comme si mayele pende za kaisu na mutude. Bamama batata bandeko. Et puis nakobeta pe sete wana na ndenge na moni ba ndeko na biso bana somi ya mboka ya Congo bazokena na ambassade ya Afrique du Sud pona ko manifester na Kinshasa pona mayo mazali koleka solo pena tuka na Afrique du Sud ndenge babomi bandeko na biso kuna na Afrique du Sud na bandana no solo pena tuka na bandeko na biso bakene ko manifester na ambassade ya Afrique du Sud que ba mbolo bapekisi bango bakenda ko manifester. Situation ezoleka na kati na Afrique du Sud et pa wapi bandeko na biso bakima le régime d'occupation incarné par Hippolyte Kanambe bake ko se retrouver en Afrique du Sud. Donc faut ezali ya occupation eza na kati ya mboka. Soki bandeko na biso baza ko benga na bango na ba sud-africain pe baza ko boma bango faut ezali ya gouvernement d'occupation pe na gouvernement moribond ya monsieur Tshilombo bamama tata bana faut ezali ya bato wana. Soki biso tokosatake na Afrique du Sud te na ambassade d'Afrique du Sud te biso tokosatake na gouvernement d'occupation pe na gouvernement moribond dirigé par monsieur Tshilombo. Parce que c'est ce gouvernement d'occupation et ça li ke bandeko na biso bakima bakena kovanda na Afrique du Sud bakena kokoma na situation bakomi na ngolelo. Alors soki biso topesi mokongo na réalité ya makambo engi koloba to cautionner bato wana bavanda na mboka na biso.
Et pas ya ba peuple o bazali mûr. Pe baza na conscience. Bango bakosala nini? Lokola babomi bandeko na biso na Afrique du Sud. Parce que ba Sud-Africain balingi te ke bato baya kotundela bango na mboka na bango, babotolo bango ba emploi na bango. C'est à cause ya bino bato oyo bozo ko occuper biso, nde bandeko na biso bake na Afrique du Sud bake ko trouver la mort. Nde bandeko na biso baza ko traverser Méditerranée po bakenda na Europe likolo na bino, bazo kima likolo na bino. Alors donc biso esengeli to se découdre na bino bo bima po bandeko na biso bavandaka na mboka na biso. Voilà ba raisonnement ya ba responsable. Voilà ba raisonnement ya média responsable. Voilà raisonnement ya ba député responsable. Mais ba député o balingi tout simplement récupérer donc ba activité politique na bango baza ko accompagner bandeko na biso oyo baza ba étudiant ba mona kana bango pe musika te po ba keno ko manifester na Afrique na ambassade d'Afrique du Sud. Ce n'est pas ça cible na biso. Cible na biso ezali ko profiter de cette occasion pour na ko débouter tous les étrangers, toute l'occupation o ezana kati mboka na biso Congo. Ndenge nini bino boko bosana ko mona réalité ya makambo. Soki ba Sud-Africain bazo benga na bandeko na biso, bazo protéger mabe na bango. Balingi te maye oyo komeli biso awa na Congo sous occupation ya minorité tuti et comme la paix bango kuna. Donc ba anticiper makambo. Osomon. Alors sikoyo biso nzamba apesi biso mabele esengeli to protéger to batraper mabele na biso. Tala ndenge tozotika mabele na biso à la merci non pas ya coalition tuti baza ko occuper biso. Bolandaki na investiture soi-disant ya gouvernement. Et cet gouvernement d'occupation d'ailleurs la continuité des gouvernements d'occupation. Moto babengi Jeannette Kanambe asali bave na miso na bino nyonso tout na parlement qu'elle n'est pas congolaise. Mais regardez ces politiciens na kati assemblée soi-disant nationale, baza ko acclamer. Est-ce que vous trouvez que vous êtes normal? Vous êtes des normaux? Non, tu commis trop bas mes chers frères et sœurs. C'est trop bas. Ce qui va fingi bino bolo bio non. Bazo finga biso Congo bolo la fingi biso. Ko finga zale mabe nana ebisi bino ki ko finga za mabe. On vous envoie les énergies négatives parce que nous ne sommes pas capables ya kozo amindo ki pona ko benga na bino et moins quand même totinde la bino ba énergie négative et quoi ko frapper bino parce que bozo sala bande ko na biso mabe. Yesu Masia afinga ki ba pharisien te race de vipères. Des tombeaux branchés na kati kuna ke mikuwa. Ce n'est pas une insulte. Mais beaucoup monsieur Mokonzi na kati ya République démocratique du Congo non. Pendant que lui est le sauveur de Yabayuda. Mais ce qui se passe en Afrique du Sud, et c'est qu'il faut tirer les leçons. Pour ne toujours raisonner, toujours raisonner dans l'émotion. Ils ont fait sa leçon pour être bon parce que bande qu'on a biso bazo ki mali kolona bino ba paya oyo. Boye ko konza biso mboko ezali abinote. Alors donc biso tozo benga na bino po bande qu'on a biso bazonga na mboka na bango. C'est comme ça les gens, les peuples responsables à ça. Bande qu'on a biso ba kimi ponani. Likolo ya gouvernement d'occupation. Voilà. Alors, si on s'occupe sont tout au kimi, likolo ya gouvernement d'occupation wana. Toti qui vide. Et la nature n'aime pas le vide. Papa wana ba récupérer mboka, c'est fini tozangi mabere. OK, loko nzamba pesa kana bato motu ezali mabere.
alors lokola ba sud-africain basali bongo po bango baza ko protéger mabeye na bango biso pe tosala la même chose tobengana bapaya oyo bayei baza baprédentaire bayei kobota biso mabele par ruse bino ke nosala manifestation devant l'ambassade d'Afrique du Sud. Ce sont des conneries. Des conneries. Vous avez raisonné sous-souté et qui disent que ce sont les étudiants. Quel genre des étudiants? Tourner fusil Nabino vers cible Nabino. Cible Nabino, c'est donc l'occupation en Boka. Voilà, c'est comme ça qu'il faut faire. Pama tata bandi kobana isanga atimati. To bandaka na no pe ko raisonner. Na yoki moto yo gefa o bobenga so yi prophète gefa. Na bita so bandi ko landaka e pona nini vraiment. Alobi ba sud-africain ce sont le peuple le plus barbare na mokili. Mais monsieur Gefa esenge bo pesa video ala ndango. Monsieur Gefa bosani ke na kati ya mboka na ye. Donc la coalition Tutsi Kagame les terroristes. Hein? Donc atinda ba élément terroriste na kati ya mboka na biso oye pa wapi baza ko pasola basi ya ba congolaise mabumu ko bimisa bana pona ko boma bango ko zwa ba nzete ko tia na ba voisin ya basi na biso ko détruire basi ko tuna prix Nobel de la paix ko ebisa bino ye bino bobenga ka ye nani réparateur ya basi barbarie andenge wane salema na mboka nini monsieur Gefa. Voilà ce qui m'a côté na bonzambe ya bapaya. Il ne réfléchit plus. Comment tata bande ko bana isanga atimati. Na balo sambo ne asambe la kana ezangati na ya bana mike. Onzambe to pesi Kongo na maboko na yo. Hein? Yo soko zali irresponsable ya kosimba Kongo ya kobundera yango. Bima kende. Nzamba apesi biso mabele ya Congo porte to bundela yango. Apesi libota na kati ya Union de Timanti poto bundela yango to bongisa yango to tonga yango. Toko kozongisa isusu yango te. Wana ya koloba ke biso toza ba irresponsable comme ça ko botolo biso yango apesi yango na ba peuple mosusu. Barbarie oyo ipolitika nambe asai na kati ya mboka wana. Kotia na bato na fosse commune, plus de 400 fosses communes. Kenda na Congo central. Tueri oyo basali na bandeko na biso ya bundu ya Congo. Kenda na Kasai, tueri oyo basali solo penda na kamwana sapo. La barbarie ya bato wana bazana yango. Oko lo ba ke ba Sud-Africains, ils sont plus barbares que bato wana. Ndenge nini bokoki komona te makambo ezoleka na mboka na bino ya mabe po bo dénoncer yango bo bunda bozo kolandaka une simple distraction bama batata bando. Ce n'est pas Kagame qui a formé SNDP, ce n'est pas Kagame qui a envoyé Kunda Batware pour na kosala Batware na kati ya Kivu. Du terrorisme jamais vu na kati ya monde. Et ce terroriste qu'on appelle Kagame ayeti na Kinshasa. Ayeti na Kinshasa. Hein? Mais aucune manifestation. Aucun policier a brossé un mot. Ayeti abimi a zongi. Et que bato abete les mêmes mabok. Vous vous rendez compte de ça? Un terroriste, un criminel, aye na mboka na bino, oyo, et pa wapatinda ba élément na terroriste, ba massacre basi na biso. Ba boma ba refuser utu na kati ya mboka na biso aye lisusu sur le terrain mais na mboka mosusu akobima na mabanga. Vous avez acclamé un terroriste lokola Kagame. Vous n'avez pas la honte? Distraction à distraction.
Et notre peuple a kokoya na kati ya distraction wana. Parce que nous sommes tombés trop bas na niveau ya raisonnement ba mawa tata bando. Mai mazo lika na mboka na biso elika na mboka mususu te. Ba mawa tata bando. Mais ba Sud-Africains bazo pesa biso leçon. Il nous donne une bonne leçon pour na te total siko mabe na biso. Ba payo baza ko yokolo biso to ya ko s'occuper na bango poto benga na bango. Il nous donne une leçon. Omoni ba yuda soki likame komelaka bango te na deuxième guerre mondiale. Nde bazwaka makanisi ya kokenda ko créer état na bango te, état d'Israël. Soki bakenda ko créer état d'Israël na bango, c'est parce que likame komelaka bango ya deuxième guerre mondiale. Mais ndenge ni biso tozozwa kaka bwanya te na likama eza kokomela biso pona ete tokwa kobengana bapaya oyo baza kobebisa mboka na biso. Le grand maître Fumana se maza kobundela mabele ya biso. Ba siège ki na ba élément terroriste ya Kagame, ya Burundi, ya Uganda na kati ya mboka na ye moko. Aucun étudiant a sali manifestation, bosalaka ata manifestation moko te. Bino bolandaka kaka là où se trouve la distraction. Pourquoi tout le monde va vous accompagner dans la distraction na bino? Mais pas Congo bololo. Beaucoup mela yango pe ko kangola bino kaka. Bama batata bande ko bana sangati mati. Beaucoup mela yango pe beaucoup kangola. Voilà. Bama batata bande ko bana sangati mati. Balande ya Congo bololo. Version à Congo bololo de ce qui se passe dans Afrique du Sud. Sengeli to rezonaka. Soki likame komeli biso. Bama batata bande ko bana lisangati mati. Voilà. Tokei bama batata bande ko na Congo Dieto. Congo Dieto écrit par le grand maître Fumana d'enseigner. Le peuple Congo prend les ISA et la Belgique à témoin. Donc, le peuple Congo, a zozwa, solo en tout cas, États-Unis d'Amérique na la Belgique à témoin. Nalika moni to kwa kotala ba ma watata mandoko. Soki na kobosa na te, na suka na kopesa communiquer à moi ki na bosa na. Soki na kobosa na te na kopesa communiquer. Le peuple Congo prend à témoin les ISA et la Belgique. Dans tous les pays civilisés du monde entier, quand on forme le gouvernement, les provinces qui versent plus d'argent au Trésor national ont plus de ministres. Pour la République démocratique du Congo, ce sont les provinces ci-après, la province de Katanga, la région de Kinshasa et la province du Congo central qui versent plus d'argent au Trésor national. Na mboka nyonso to ezali civilisé, mboka oyo vraiment ezali civilisé, en tout cas, tango basalaka gouvernement, batalaka solo penda ba province oyo epesaka mosolo ebele na kati na mboka po ete ekwa kozwa ba ministre. Na yango kasi na République démocratique du Congo, tomoni ete ba province oyo epesaka mosolo ebele na kati na gouvernement, ezali province ya Katanga, ezali Kinshasa, pe ezali province ya Congo dia kati, yango ne epesaka mosolo ebele pona le gouvernement. D'après la constitution fédérale de Lualaba, Kinshasa est la capitale de la province du Congo central. Ce sont donc la province du Katanga et la province du Congo central qui produisent le plus d'argent au Trésor national de la République démocratique du Congo. D'après le Mobekoli Konzi, il y a République fédérale, il y a Congo, où il s'est marqué dans Lualaba. Kinshasa est la capitale, il y a province, il y a Congo diakati.
ezali donc bama batata bandeko province ya Katanga pe la province ya Congo de Kati oyo eza koproduire eza kopesa mosolo ebele na kati na mabenga ya l'État. Ce sont donc ces des provinces qui doivent avoir le plus de ministres au gouvernement. Malheureusement, on prend des Rwandais, on leur donne des Noba Congo ou des Nobaluba, et vous allez croire qu'il y a beaucoup de Bakongo ou de Baluba kassaïens au gouvernement, alors que ce sont des Rwandais. Tout le monde sait que Nemwanda Nsemi, le nouveau Kasavubu, est la tête d'un parti politico-religieux, Bundu dia Congo, très populaire au Congo central. Et ce parti n'a aucun ministre au gouvernement. Donc, les grands maîtres fondanciers Malobi, ezali donc province mibale wana oyo ekoki kozwa ba ministre ebele na kati ya gouvernement. Donc la province ya Katanga na province ya Congo dia Kati. Parce que yango epesaka mosolo ebele na libenga ya l'État. Kasi mawakaka ezali ete baza kozwa na bango nde ba Rwandais. Parce que bazwi ba Rwandais bapesi bango bakombo ya bakongo, bapesi bango bakombo ya baluba. Alors bato bakanisi ete bapesi bakongo na baluba ya Kasai ba ministre na gouvernement, alors que bango nyonso tu wana baza ba Rwandais. Moto nyonso ayebi ke Nemwanda Nsemi oyo azali solo pena Kasavubu ya mibale azali donc mokambi ya lingomba ya Bundu dia Congo oyo ezali solo pena très populaire na Congo dia Kati. Alors parti wana ezali ata na ministre moko te na gouvernement. Bama tata bana toloba likambo oyo mbala ebele na kati na Congo bololo. Tolobi esengeli tambwe mwamba baluba baporte plainte na usurpation ya bakombo na bango. Tambwe mwamba c'était tout Burundais. Esengeli koporte bango plainte ba usurpe bakombo na bino ya baluba. Lokola bakengo badondo. Ils ont usurpé le nom de Bangala. Et pourtant c'est un tout Polonais. Rwandais polonais. Abama tata bando. Hein? Joua Barubewa. Un tout Rwandais tout fait. Joua 30% na kombo ya Kamere. Un tout Burundais. Joua Bajenet Kanambe. Tout Rwandais. Hippolyte Kanambe. Tout Rwandais. Et Nani Obisengimana. Tout Rwandais. Commandant Raoult. Tout Zambien. Finalement, c'est quoi qu'elle est ces pays-là? Et vous êtes en train de vénérer ces gens-là. Tout le monde qui bat moto yorubewa, a que kozobande kona ba tout Rwandais, ba ye ko manifester na kati ya Congo, na kati ya Kinshasa, pour ba kena ko soutenir yende nga komi ministre ya décentralisation. Peke bato e IDPS, au lieu ba bundisa bato wana, ba ye ko provoquer bango tina mboka na bango. Non. Pas du tout, ba komi de ko beta na bango na bango. Mais c'est quel peuple, au peuple en dengeni na bama batata bando. C'est pitié. C'est très pitié. C'est vraiment pitié bama batata bando. Rubewa est un pur Rwandais. Il a étudié à l'université de Lubumbashi. À cette université, il y avait l'IGEC, l'Union des étudiants congolais. Il y avait aussi une association des étudiants rwandais avec Rubewa comme étant le président des étudiants rwandais. C'est depuis quand est-ce que Rubewa est devenu congolais? La sagesse Congo enseigne que Kutu di Wofiona Diazengi. Ce qui veut dire que on ne peut continuellement manipuler que quelqu'un qui est un Kizengi ou
un imbécile. Bama tata bandeko. Roubaix wazali purement rwandais. Asa rwandais. Parce que na étudiant ya Lubumbashi, na époque wana, na Lubumbashi, ezalaki na association moko babengi l'USEC. Ezalaki lisanga ya ba étudiant congolais. Kuna pe bazalaki pe na association mosusu ya ba étudiant rwandais. Et pa wapi Roubaix wa azalaki solo pe na tuka mokonzi ya ba étudiant rwandais wana. Alors, siko total. Longwa mokolo nini ye Roubaix wa koma congolais. Bama tata bandeko. Alors, na bokoko na biso wabi bakosaka kaka kizengi. Bakosaka kaka moto azali kizengi waza bolole. Cela veut dire que na mboka na biso totondi kaka na ba kizengi. Totondi kaka na ba bolole. Siko ya koloba ke no ba fingi biso. Vous méritez ça parce que ba finga kaka ba zoba. Quand mon konzi abayuda bandai ko finga ba pharisien race de vipère parce que bazalaki ba bato ya misala mabe. Bama batata bandeko. Comment bapaya bozo mona bango pena na miso boye, mais vous ne dites rien. Alors sikoyo bon moninde esika et puis bapaya wana bazo boma bino batie bino ba fausse commune na maluku na banini partout na kati ya mboka. Aucune manifestation. Manifestation pour se rendre parce que le sud-africain bazo bengana bino pa bazo boya danger oyo ba étranger bayaka na mwana kati ya mboka. Boyebi danger ba Nigeria batamba yango na kati ya mboka. Ta ba Nigeria wana ba memeli bino ba binzamizambi kuna na kati ya mboka. Bazo sala commerce na bango ba binzamizambi. C'est leur rôle, c'est ça. Ils doivent rentrer chez eux. Ba na mboka bakena construire mboka na bango. Et quand les Sud-Africains prennent le soin de protéger leur terre, protéger leur travail, bobengi bango xénophobe. Ce qui est dans mboka na bino bozana ba gouvernement oyo eza ko soa soin na binote. Qu'est-ce qu'on fait? Ko bundi sa ba gouvernement na longwa pour na ete gouvernement malamu eya po ete ko soa soin ya bana na biso. Potika distraction ya ko kenda ko manifesta kana ambassade. To bengana nano ba paya oyo ba vandi na ba gouvernement na biso. To bengana Chilombo parce que azali corrompu, complice na situation oyo na kati ya mboka na biso. Parce que ça ko accepter bato ba paya ndengwana ba vanda na kati ya mboka na biso. Bato balati ba kombo ya bakasayen balati bakombo ya banani ya ba Congo qui n'ont rien à voir avec le Congo alors botie bango na ba gouvernement. C'est quoi ça? Bazo mona biso quoi ba bolole? Donc quoi bolole ba ma batata bandeko bana isanga tumata. Alors donc ba manipulera kaka ba kizengi, ba manipulera kaka bato baza ba imbécile. Ba ma batata bandeko. À l'époque coloniale, les Belges avaient l'habitude d'envoyer des Congolais travailler plutôt au Rwanda et au Burundi. En échange, les Belges prenaient donc aussi certains Rwandais et Burundais venir travailler au Congo. C'est comme cela que les papas dits Burundais, 30%, est venu travailler à Kikwit. C'est pourquoi les Burundais, 30%, parlent le Munukutuba, qui est le faux Kikongo de Bandundu. Na époque coloniale, tango babeza wadeko konza mboka na biso, bano konza ngai te parce que ngai nazaki na époque wana te, tango bandeko konza batata na biso. Donc, babeza bazaki na bitidi ya ko tinda ba Congolais bakenda kosala na Rwanda pe bakenda kosala na Burundi. Na échange pe bango pe babeza bandaki kozwa isusu banani ba Rwandais na ba Burundais baya kosala na Congo. Yango no mona kike tata ya Burundais oyo na kombe ya 30%, c'est-à-dire mais c'est qui zengi qui geni comment ça s'appelle ba ma tata Kamere 30%. Hein? Yango no mona ki ayaki kosala na Kikwit. Yango no mona ki Burundais wana ya 30%, mais ce Kamere qui zengi ngeri alobaka Munukutuba o ezali Kikongo ya mabe ya lokuta ba ma batata bandeko bana dia Congo bolo awa nde bosolo ezali soko lingo zobiye ba bosolo tikala kolanda Congo bolo tikala awa pe partager Congo bolo. Monsieur Koussou
un Mukongo était envoyé travailler au Rwanda. Là, au Rwanda, M. Nkusu a eu un ami rwandais. Cet ami rwandais et sa femme rwandaise ont mis au monde un fils à qui ils ont décidé de donner le nom Nkusu de leur ami Mukongo. Après l'indépendance, M. Nkusu a élevé le petit Rwandais à qui on a donné son nom de Degracias Nkusu. Ce n'est pas un Mukongo, mais plutôt un jeune Rwandais élevé par un Mukongo de Nkusu est le grand ami de Matezolo. Alors, c'est ensemble avec Matezolo qu'ils ont confectionné le complot contre le mandat Semi Longia Congo. Alors, M. Nkusu azalaki donc Mokongo oyo batindaka kenda kosala na Rwanda. Kuna na Rwanda, M. Nkusu azalaki na moninga na ye Rwandais, bon ami Rwandais, et pas wapi en tout cas, azalaki na mwasi na ye Rwandaise aussi. Bambuti mwana moninga na ye Rwandais wana azalaki na mwasi na ye pe Rwandaise plutôt. Babotaka mwana wana bazui mokano wabike no topesa solo penda kombo ya amina biso Nkusu o azali donc amina biso mokongo. Moni ba Rwandais tuti Rwandais oyo baza clairvoyant, clairvoyant parce que bana déjà ko préparer que non esengeli mwana wana zwa kombo ya mokongo comme ça mokolo mususu akokoma mwa mokonzi kuna na kati ya mboka. Alors yango na moni moto oyo bapesaki ye kombo ya Nkusu. Na nsima ya indépendance ya lipanda, Nkusu abokoli mwana wana ya Rwandais. Epa wapi apesi ye kombo ya Degracia Nkusu. Donc Degracia Nkusu azali mokongo te, bama batata bandeko, mais plutôt un jeune Rwandais au babokoli na mokongo. Alors, de Nkusu na moninga na ye Matezolo, bango nyonso batu ensemble na Matezolo, ba confessionnaki en tout cas complot monene contre Fumomanda Semi ou azali Longia Congo. Ne makanda ba mama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Ba confectionner complot contre les grands maîtres. Ça m'attend. Actuellement, Dion Nkusu est un Tutsi Rwandais qui est membre du gouvernement de l'ère Tshisekedi. Ces jeunes Tutsi Rwandais qui portent un nom Mukongo pour flouer les Bakongo. C'est de la même façon que beaucoup de Rwandais ont pris un nom Muluba pour flouer les Baluba et les Congolais qu'ils sont donc des Congolais. Alors que ce sont des pires Rwandais. La sagesse qu'on enseigne Kutu dia Fiona dia Zengi, c'est-à-dire qu'on ne peut continuellement tromper que quelqu'un qui Zengi, c'est-à-dire un imbécile. Longia Congo n'est pas un Kizengi. Ingeta. Et moi aussi, Mbutabopero Bobala, je ne suis pas un Kizengi pour cautionner ce gouvernement d'occupation donc incarné par M. Chulombo. Pamawa tatabande kubana lisanga antimati. Mawa. Nakanisi a partir à Congo dieto oyo, a Congo bololo oyo, nakanisi boko fungola mission na bino. Lelo oyo bamawa tatabande Dion Nkusu, oyo azali Tutsi Rwandais, azali suko membre ya gouvernement ya ekeko oyo ya Chilombo. Chilombo azu ya tiye na membre ya gouvernement na ye. Alors, jeune elenge wana ya Tutsi Rwandais, oyo aza kolata kombo ya Mukongo, pona ete akoka kokosa bakongo nyonso bama batata bandeko. Et ils appellent de la même façon que ba Rwandais ebele bazwa kombo ya baluba.
bango bazwa esika ya pete kaka kuna epa baluba kozwaka bakombo ya baluba bazwa esika ya pete kaka kuna epa ya bakongo kozwa bakombo ya bakongo bamama batata bandeko bana lesanga tima ebele bazwi bakombo ya baluba ta lokola batambwe mwamba tambwe mwamba un tuti burunde ake kozwa kombo ya baluba akomi ministre ya justice ake kosala batanta koboma bandeko na biso bacivile innocent un terroriste tout fait mais avandi na sena bamama batata bandeko oyo mboka ya ndenge nini e bato bazo koprefere na bango akende komanifeste nde na ambassade ya Afrique du Sud ok koze ya bandeko na biso kokima mpo basibili soro basibili lelo likolo ya bapaya oyo wana baza na mboka na biso olie tomanifeste tobenga na bango babima libanda bamama batata bandeko pasi mingi na motema pasi bamama batata bandeko donc voilà batuti wande wana bazwi bango bakombo ya baluba esika ya pete bamama batata bandeko eputa baza na bango bakongole te alors que baza na bango bapire rwandais bamama batata bandeko oyo soni ya ndenge nini oyo epi okomona moto oyo babengi bosembe aza kosurge wana o notre gouvernement ya président Tshisekedi me bamongo bayebi kolomba en tout cas c'est vraiment malheureux yango wana utaka na mboka oyo ya bamongo ya basankusu ki edi perroquet koloba ebele mais sans korefléchir bamama batata bandeko oli a combattre le mal là où se trouve le mal yaza kolatisa mal nde elamba ya kitoko bamama batata bandeko mais na sagesse kongo balobi ke donc okokontinue kaka komanipule donc continuellement kaka moto azali kizengi alors moto azali imbécile yango nde bamanipulaka ye kasi nga mbuta bope obala nazali imbécile te naza kizengi te bakomanipule ngai te bamama batata bandeko donc na kokombattre en tout cas bapaya wana base déguise na kombo ya bakongolais bandeko na biso ya race bantu ils doivent rentrer chez eux voilà combat na biso ezala concentré na esika wana ole toke na distraction ya Afrique du Sud c'est une distraction baétudiant baza na kati ya Congo nga nayebi te soki vraiment baza baétudiant ya tianana ou bien baza baétudiant pena ya solo omoni le 4 janvier tango kaka bapekisi abakwasala mitingi na ete eke bato mpe bautaki na football kuna baye kokutana na likambo wana na kanda yango ale bamemani bango nyonso babengani bapai sikoyo lokola makambo eleki na Afrique du Sud esengeli bozwa conscience ke non soki gouvernement d'occupation te na mboka oyo nde bandeko na biso bakimaki bake na Afrique du Sud te kozwa likama alors lokola bango bazwi likama kuna likolo na bino ya occupation tozobengana tokosilana na bino lelo mais est-ce que gefa oyo bolandaka gefa alobi mpe aza ngombe te aza lokuta aza mongo yango wana azoloba ke non nini salite babenga yango inyali ezali nini plutôt lomongo ezali kingombe te ezali ngala te voilà tala bato yango nde bazomanipule bino bakosa bino ngombe nini oyo ya kokenda koloba ke no nzambe na ye ekomi na ye yawe ngombe nzambe na bango komo na ye ya Congo jamais bangombe babenga nzambe komo na yawe non plus non pas du tout obi azana info ngombe bamama batata baloba na okingombe toyoka ye est-ce que alobaki ngombe oyoka mo miduwa ya lo bale so asusu ingombe wakati bo bala ingombe duwa lo bale ingombe so iso abale duwa lo bale ingombe woka bale ingombe wakati bo bale ingombe wo bali bo di ngombe duwa ke lo bale ingombe so abale alokuta bamama batata bandeko bana lisanga atimati enke ngombe nini wana akena kosimba mokanda ya bapaya biblia po atangisa yango bandeko na ye est-ce que biso bangombe toyebaki mokambo etali babiblia
Hein? Voilà, bama batata bandeko bana lisanga timati balanda. Je les mets en défi batouana. Hein? Donc ba manipula kaka ba gizengi, ba imbécile. Kasi lokola ngana le grand maître obi lokola ya za gizengi te, moyebo kwa ko manipuler ezate. E ngambu tabopelo ba lokola pe na za gizengi te, moyebo kwa ko manipuler ngai ezate. Bama batata bandeko balandi ya Congo bololo. Voilà, wanande sika Congo bololo. Congo dieto esuki bama batata bandeko bana lisanga timati boko akoyeba ete ba ministre wana na ere ya Chilombo ce sont tous presque des Rwandais, des Tutsi Burundais, des Tutsi Rwandais bama batata bandeko bana lisanga timati qui a dit l'occupation continue et nous devons le combattre. Pendant que ceux qui sont bama batata bandeko na appelle le grand ndeko na biso balansaki concernant donc cotisation na bino pona likambo o etali solo pena en tout cas 68e anniversaire ya bozongi na nzela mokili ya molimo ya Fumu Kimbangu. Alors donc bandeko na biso bapesaki liste ya bato oyo bakoki kozwa collecte wana cotisation wana. Awa na mboka ya Bundesrepublik Deutschland bapesaki kombo ya Mbuta Mavinga. Alors Mbuta Mavinga jusqu'à présent moto moko a contacté nanu ete pona kopesa solo pena en tout cas cotisation. Bozo zelanini bokangi maboko pourquoi bozo zelanini? Bozo zelanini. Boyebi numéro de téléphone ya Mbuta Mavinga te bo contacter ngai comme ça ngai na kopesa bino solo pena en tout cas contact na Mbuta Mavinga. Po bopesa cotisation na bino mosolo na bino pata na bino po na réussite ya anniversaire monene ya bozongi na mokili ya molimo ya notre héros spirituel, héros de l'indépendance na biso Fumu Kimbangu. Donc bo contacter ngai na kopesa bino numéro ya téléphone ya Mbuta Mavinga. Numéro na téléphone ezali na YouTube na kati ya vidéo nyonso tu bokomona. Donc nase wana bokomona numéro ya WhatsApp ezali wana. Donc po bengi ngai. Alors po bopesa cotisation na bino pama tata bandeko bana lisanga timati balandi ya Congo bololo. Le grand maître Fumona SMP alansaki solo pena demande na likambo etali solo pena diaspora bako kosombela emotuka. Alors jusque là na okina ne ko mon côté awa na kati na Congo bololo soki bato abandi déjà ko cotiser pona kosombela solo pena tout mwana nzambe bama batata bandeko motuka bama batata bandeko. Tozana bato ya mayele soit disons bato ya mayele na kati ya mboka ya Congo babi batangi ba université etc. Mais batangi ba université mais bazali incapable ya ko formuler donc ba principe ya sika oyo ko permettre solo pena en tout cas pour te tokoka kolongwa na pasi oyo tokoti na yango. Et le grand maître Fumona SMP a conçu n'est-ce pas ba principe ya sika oyo ko permettre biso pona ete tolongwa na boumbu oyo bapaya baya kokota biso. Mais jusque là bandeko bazana bango kaka kobeta makeleba. Voilà. Bama tata bandeko ngana komi na suka na Congo bololo ya poko ya lelo na tiki bino na maboko ya bakulu. Alors tokuta na bino mbala ya sima bama tata bandeko bo partager Congo bololo na baimboka bo hésiter te ko partager na ba message partout Congo bololo. Awande kokangola ma ezali bama batata bandeko. Matondo mingi na bino banso que le Seigneur a Congo vous bénisse tous, bénisse Fumu Manda Semi et bénisse la République fédérale du Congo. Ingeta iboko. Oh tata nzambe ya Mungu lelo tala kwetu mana bafrika asiti luye malema yamudangi tata ngatu vo yamutafila kana vo tapoteka ni matata biza watululoka biza watulilandefi biza watulukisa kani Afrika ina mpasika ka tata nzambe tusila lembo Kimbangu ya Mukanda dia Congo kabola makondo londe bokolo mutayi maikwa musumba ngamu bandu zanzo
Naidikilanga tenye mkyaki wenda muzibaza kongo detidila wenda mumabata detidila pe wenda kukavinge kongo detidila kaka Zambia kongo dimbadilu geto masumu makawale kukila kaka kana vumbe na mawaki kutute kana vumbe na madombe kosukala Retikulo bado wale kukila mo Mungu deti vindumuka ngava bombe Yetima wazala kwa mani munade Kanipasiza nisi nyongele kitezo Dada bandila pasiza mungu wangu Wenda musibaza kongo deti dila Wenda mumabaka deti dila Kakini kongo deti dila Zambia kongo dila Masumu makawale kukila kata Kaya kumbi na mawaki kutume Kaya kumbi na madombe kosukala Retikulo bado wale kukila mo Uwa menga weti kubanga kukongo Uwa manzanga mubumba wena pe Myamyo mechi dila kangwa kongo Dada vana kongo kulusu ya runga Wenda musibaza kongo deti dila Wenda mumabaka deti dila pe Wenda kukadini kongo deti dila Dada Zambia kongo dila yilugeto Masumu makawale mukila kata Dada kumbi na mawaki kutute Dada kumbi na madombe kosukala Retikulo bado wale mukila mo Futu muna koko chabafa Yenze kansinga mamunde kinkole Wanisa kongo vakyanu kya kitino Okitima meto mina mumakana Wenda musibaza kongo detidila Wenda mumabaka detidila Wenda kukadini kongo detidila Kaka Zambia kongo dimbadilu geto Masumu makawale kukila kata Kana kumbi na mawaki kutume Kana kumbi na madombe kosukala Retikulo bado wale kukila mo Gavana tadiko basuna mbangeni tadidilendi kunguka Ndungu lukakati lombele kone tata Zambia kadiki watufanga matutu ya Afrika Yenge mpa watufana ntutu emi Ndungu nu Ndungu nu Ndungu nu Mabana Afrika